Bien-aimé, shalom. Que le Seigneur vous bénisse. Nous sommes à 3W.Mwasiamokonzi TV. Jésus-Christ est Seigneur. Eza ya bino molobeli na kolo Mama Anne Kalambai Mwasiamokonzi. Na liboso na bino bien-aimé pour que partager quelque chose d'important, quelque chose qui tient le cœur, quelque chose qui donne encore la force. Pendant que tu es chez toi, pendant que tu es au travail, pendant que tu penses beaucoup, pendant que tout ne marche pas, je vais vous dire ce matin, ce que je vais vous dire ce matin vient de mon cœur. La Bible nous dit à 1 Pierre 5, verset 7, la Bible dit, rejetez sur lui tout votre souci, car il y a soin de vous. Car il y a soin de vous. Il est le Seigneur. Bible ezosenga biso tokende kodepose basusi na biso nyonso, tokende kodepose baproblème na biso nyonso. Ntango tokomaka na suka, ntango tomonaka molili, ntango tomonaka kosecours eza te, tout marche mal. Tu penses beaucoup, tu te lamentes tout le temps, tu vois, on dirait tu vois pas. Eloko tokoki kosala kokende kaka na se na makolo na Yesu. Je vais fortifier quelqu'un ce matin. Je vais dire à quelqu'un, ne crains pas. L'Éternel te connaît. Toutes tes situations où ils ont commis là, bitumba nyonso etelema na vie na yo, bapasi nyonso ozoyoka na motema lelo, ne crains pas. L'Éternel est au contrôle des situations. Aza na contrôle ya situation, alobi tokende kose décharger pa na ye, tokende kose décharger pa na ye, tokende kotika nyonso to ezotungisa bomoi na biso na se na makolo na ye, tomema yango biso moko te mpo tokoka te. Toala bato oyo toya misu mibale, ntango troisième misu na biso efungwamaka, ezaka Nzambe moto afungolaka biso misu wana. So Nzambe afungoli yo misu wana te, mwa ye misu na bien-aimé efungwama eza te. Yango naye kobenga moto moko, naye koyebisa ndeko na nga moko na ntongo lelo. Atuka nazoyebisa oyo ezowuta na kati ya motema. Soki omoni ezotambola te na ndako na yo, na foyer na yo, omoni ozosimba te bien-aimé, ne fais pas semblant. Kosala semblant na yo moko te. Pour en faisant semblant, tu peux mourir. En faisant semblant, tu peux tomber sur la route. En faisant semblant, tu te détruis toi-même. Kende na se na makolo na Yesu, kende kolela na se na makolo na Yesu. C'est ça moi aussi je fais. À des fois si je suis fatigué, soki na omona liboso te na omona sima te, nasali na effort na nga moko, na omona ke makambo esimba te, nakimaka pa Yesu. Nakotika koteya Yesu te. Ata nyonso na bomoi na nga ezosimba te. Nakotika koteya Yesu te. Ata libala na nga lelo ekufi. Nakotika kosimba Yesu te. Ata Nzambe abotoli bana nyonso to apesanga, nakotika kosimba Yesu te, koteya Yesu te. Ata natikali nga moko mokili mobimba eboyinga, nakotika kosimba Yesu te, mpo nazo comprendre, nazososola ke na éternité bana bakozala te, mobala akozala te, libala ekozala te. Je serai seul, tout seul devant l'Éternel. Tout seul devant l'Éternel. Et la télévision devant moi. Le jour-là, je pense, nakanisaka déjà koma ekoleka. Na ozala likambo oyebisa Nzambe te. So natieki bato liboso. Nakozala likambo oyebisa Nzambe te. So natieki libala mobali liboso. Nakozala likambo oyebisa Nzambe te. So natieki basusi liboso. Na oyebisa Nzambe nini parce que la mission que tu m'avais confiée, j'ai pas fait ça parce que mobali alembisaki nga, parce que bana bafingaki nga to balembaki nga, basundolaki nga, parce que bato babandaki kondima nga te, parce que bato babandaki kotiola nga, non. Naozala na likambo oyebisa Nzambe te mokolo wana. C'est pour cela même ça marche pas chez toi, dans ta famille, dans ton travail, dans tes projets, dans ton mariage. Naye koyebiso, tiens le coup, tiens encore le coup. L'Éternel est vivant. L'Éternel n'oublie personne.
L'Éternel n'oublie personne. Il dit, crois à moi, tu seras sauvé. Je crois au Seigneur. Je vais suivre le Seigneur. Même moi-même, je vais servir l'Éternel parce qu'il est Dieu. Le temps est mauvais. Jésus-Christ revient bientôt. Tu commis chargé, tu commis vraiment chargé par rapport à tout le monde dans la mokini. Tu rejeté, bah souci na biso na sena makolo nzambe. Rejetons sur lui tous vos soucis, car il a soin de vous. Nzambe nde mutu ana soin na biso. Nzambe nde mutu ayebi ya malamu oyo asala mpo na biso. Bien-aimé, telema kovanda te. Bien-aimé, telema luka nzambe. Bien-aimé, telema te ya Yesu. Bien-aimé, telema lobela na para nzambe. Lobela na para nzambe abenga yo. Nzambe apesa yo bomoi. Oyo ayebi mpe mokolo akorekipere bomoi wana kombo na ye Yesu. Ne te décourage pas, na ye koencourager moto moko alembi. Oui, il y a des moments tokomaka faible. Il y a des moments tozalaka vraiment combattu. Tomonaka ondie makambo ezosimba te. Tomonaka ondie tokee liboso te. Mais tu crois à qui, bien-aimé? Ondimela nani? Ondimela ba problème. Ondimela nani? Ondimela ba souci. Ondimela nani? Ondimela bana. Ondimela mwasi. Ondimela mobali. Non. Ondimela bango te, bien-aimé. Ondimela Yesu abenga yo. Yesu wana apesaki yo mission. Yesu wana ekipaki yo. Ayebisi yo vas-y. Kende kotala bato nyonso tu na monde atie ba disciple nanga. C'est pour cela diable faut lembisa yo. C'est pour cela diable faut frapper, bien-aimé, ba partenaire na yo po ete bayela yo distraction, bayela ba problème. C'est pour cela diable faut frapper mobali na yo, a frapper mwasi na yo. Po ayela découragement. Au monde on dirait réseau réussir te. Au monde on dirait musala ozo sala ezoko marché te. Au monde on dirait nzamba za na yo te. Bien-aimé, na tango ya fort, na tango ya ba souci, na tango ya ba problème, nde to yekolaka koluka Yesu. Nde to comprendre que nzamba za na besoin nanga na kini na se makolo na ye. Na ye koyebisa mutu moko décourager te. Ko décourager te, je sais que ça marche pas. Je sais qu'il y a des problèmes. Je sais qu'il y a des moments forts dans ta vie. Je sais que tu comprenais pas, tu sais pas quoi faire. Tu es comme tu es au bout, tu es comme tu es arrêté, tu es comme tu es fermé. Oui, je sais, je comprends, mais je vais te dire quelque chose, une chose vraie. Bwakami sunaliko le pa Yesu abengayo. Ne te décourage pas. C'est ça les missions ou la mission que l'Éternel prépare pour nous, les enfants de Dieu. C'est ça la mission que l'Éternel prépare pour nous, les serviteurs, les servants de Dieu. Azo ko combler biso, azo ko charger biso poto koma décharger. Azo luka bungisa biso na nzela ya Yesu. Ata lokolo moko na kotika Yesu te. Ata loboko moko na kotika Yesu te. Na yebi esika Yesu azwanga. J'ai un témoignage fort. J'ai un témoignage fort, fort, fort avec Jésus. Mon témoignage est bongola bato ebele mitema. Esika Yesu awuta nanga tia kenda nanga. Il faut air moko bien-aimé tango nga ndeko no na lembaka. Tango ba problème elekelaka nga tango na komaka na suka. Eloko na talaka yango wana. Temazongaka na témoignage nanga na talaka premier amour. O nzamba sala na bomoi nanga. Epesa nga susu makasi ya ko avancer na nzambe. Bien-aimé, atala mbeto hôpital ya Yesu. Atala kati na babeki osimbi babeki ozo comprendre te ya Yesu, bien-aimé. Il est le même hier, aujourd'hui. Éternellement, il est notre secours. Il est notre secours, bien-aimé. Je ne sais pas pourquoi j'ai fait cette vidéo. J'ai fait cette vidéo avec une cœur remplie de beaucoup d'amour. Remplie d'amour. J'ai fait cette vidéo avec une cœur grand. J'ai fait cette vidéo dans un moment que je me pose beaucoup de questions moi aussi pour ma vie. Je me pose aussi des questions pour ma relation avec Dieu. Je me pose aussi des questions pour le reste de ma vie. Je pose beaucoup de questions. Je sais là où je viens. Mais je ne sais pas d'où je pars. Là où je suis maintenant, je sais là où je suis.
Mais là où je pars, je ne sais pas. Mais na boye comme trop tard, là où je pars, na yeko yebisa mutu moko Yesu aza bolingo. Yesu aza nzambe, Yesu aza elonga. Ata loboko moko te ya Yesu. Ata likolo moko te ya Yesu. Ata mobali aboyi yo. Azo compliqué vie na yo. Bien aimé te ya Yesu. Je parle beaucoup de mobali parce que je suis une femme. Je sais comment ça se fait. Quand ozo linga makambo kende bien, mais tu te retrouves makambo kende bien te. Na wana mobali alukaka alobaki aza na raison, mwasi alukaka aluka raison. Mais loko moko na yeko ebiso bien aimé ko luka raison te. Talela Yesu nde raison. Yesu nde ayebi loko nini zo passer entre bino. Yesu nde ayebi loko nini obino mbali bozo se comprendre te. Pourquoi nous ne demandons pas qu'avant c'était bien? Pourquoi nous ne demandons pas pourquoi? Surtout comme ça là analyse ou a bien aimé, toko sosola vraiment qu'il y a un combat dans notre vie. Mais malheureusement, et tombarakaka na ba couple, et tombarakaka bien aimé, na ba union ou tout ça, na ba relation tout ça, moko azo comprendre que c'est un combat. Au moins na mususu dia ba tie na ignorance, azo comprendre que c'est un combat. Il faut demander des questions. On était bien, on avait commencé bien. On était ensemble, on marchait bien. Là où on était laissé la porte ouverte. Place ni porte fungwama ki po monguna kota achevé biso. Place ni monguna porte tikala ki polele. Bien aimé dans le Seigneur. Ozala mwasi oza mobali. Soko sali réflexion wana. Au monique porte fungwama ki po na yo. Je t'en supplie au nom de Jésus. Je t'en supplie. Essayez de te retirer. Essayez de te reculer. Parce que si tu es toujours quelqu'un qui ouvre des portes dans une relation ou dans ta maison, je ne sais pas, ou dans ton église, je ne sais pas, quel exemple je peux faire, ce qu'on remarque, qu'on a moutuka qu'on fongo la porte, bien aimé, comme tu avais ouvert la première porte, diable était rentré. La deuxième porte aussi, tu es au fungoli en sous pardon, diable à côté, même au tiki deuxième porte, troisième porte au de fungola, yeba que diable au kota kaka, diable au kota, diable au kota. Tant au moni première porte au fungola qui diable à kota qui, bien aimé, deuxième porte au fungoli sous diable à como kota, zonga yomoko, ozala pasteur, ozala évangéliste, ozala prophète, ozala apôtre, ozala archibishop, ozala quel grade oyo ko benga ministre, avocat, soki nani ko sala na titre nyonso tout bien aimé oyo la tozala nzambe ya banzambe ya se oyo bien aimé ozala nganga ya banganga ya se oyo. C'est nos enfants qui souffrent. C'est nos enfants qui souffrent, bien aimé. Dans une relation, quand papa na maman bazo yokana te, dans une relation quand ndako bouger, papa na maman bazo bunda bazo swana, c'est les enfants qui souffrent. Bana wana boyeba ke bozo seme makambo moko na kati na bango oyo kolongwa te lobi. Bana wana batikali nango na kati ya mitusu tu ndeti bana na biso apoto, baza bana moko bazo kola éveillé, baza bana moko boye bazo comprendre makambo noki. Vous croyez on dirait bana bazo monate, mais je vais te dire ce matin, les enfants voient, les enfants gardent les choses dans son cœur. Na ko bonde la papa moko na tongo lelo, na ko bonde la maman moko na tongo lelo, na yebi situation ni oza na ngote, na yebi problème ni ozo leka na ndako na yo te, problème ni ozo leka na société te, na entourage na yo na yebi problème ozo leka te, mais na ye ko yebisa mutu moko, lave ton cœur, ne regarde pas tes grades, ne regarde pas tes grades, demande des questions, fanda tuna question, et bandi ndenge nini. On était bien. On était ensemble, on fait tout ensemble. Et comme ils séparés, pourquoi je porte fungami et anine? La minute nini j'ai été distrait. Pourquoi ma femme me fait comme ça? Pourquoi mon mari fait comme ça? Pourquoi mes enfants ils ont fait comme ça? Il y a un frère dans notre église, frère Lumière, que le Seigneur te bénisse. Ce matin, j'ai beaucoup pensé à lui. C'est lui qui avait prêché hier à l'église dimanche, parce qu'aujourd'hui, on est lundi matin. Alobi, mutuabosa na kambangu, mutuabosa na kambangu, mutuabosa na kambangu.
il faut luko yeba pourquoi moi soyo azalaki respect, pourquoi moi soyo abandé komikitisa, pourquoi moi soyo a changé, pourquoi moi soyo azali sous respecté, pourquoi moi soyo abandé ko répondre nga ta komo répondre nga, pourquoi mobali azalaki bien, pourquoi mobali azali sous respecté, pourquoi kimi ezali sous nanda kunanga ta avant c'était bien, pourquoi il faut d'abord retourner dans la source. Yo moi si yo mobali zonga na source kende komituna, pourquoi ma porte de ma maison était ouverte. Bien-aimé, tant que ça la réflexion wana nanzela molimo mosanto na yebike Saint-Esprit akosunga yo okososola eloko nini ezo komela yo na bomo na yo, eloko nini ekomelo na ndako na yo. Diable il a pas besoin de votre couple. Diable il a pas besoin de toi ou azana posa sope ya mwasi te to ya mobali te. Diable azana posa témoignage ya kolo Yesu masi ya ebeba, témoignage ya kolo Yesu masi ebeba kolo banzamba za nzambe, témoignage ne ko beba te, témoignage ya nzambe zo beba à travers biso basali na ye, témoignage ya nzambe zo beba à travers biso bato o tozana mokili to bengami lelo ba descendance ya Christ. Témoignage ya nzambe ezo beba na nzela na biso parce que conduite na biso tellement eza bien te, façon de faire na biso tellement eza bien te, tokomi kofingisa kombo ya nzambe, tokomi koempêcher les gens baya epai ya nzambe parce que bazomona biso moko déjà bana na nzambe tolimbisanaka te, bacouple na biso jamais ekutana na problème ebonga. Ce que j'ai remarqué na ba couple ya basala nzambe, pardon eza pasi. Okomona peut-être mobali alimbisi mwasi alimbisi te, abomba makambo na motema, akomo vivre na moninga lokola ya mbanda na ye, akomo vivre na moninga lokola ennemi, akomo vivre na moninga lokola adversaire. Akomi na babiloko moko boye oyo esi boswanaki, esi bobundaki, esi bobongisaki, bosengai ba pardon, yo moko mususu wana na kati ya motema na ye azomona keto na limbisi eleki nango me moko wana mususu alimbisi te. Biloko wana nde bien aimé, yango ezomema biso basala nzambe na ba divorce, yango ezomema biso basala nzambe na ba désordre, yango ezomema biso basala na nzambe na confusion. Tozoteya Yesu mais biso moko tozokoka koekarne Yesu na kati na biso te, tozoteya pardon mais biso moko tozokoka kopardonne te, tozoteya bolingo mais biso moko toza na sincère amour te. Toi na sincère amour te bien aimé, toi na sincère amour te. Laisse-moi te dire, pasteur, évangéliste, prophète, 5 ministères, serviteur, chantre de Dieu, tikangana yebiso bien aimé na tongwa lelo. Première église c'est ta maison, première église c'est tes enfants. Tu peux pas laisser ta maison obongisi na ndako no te, obongisi na mwasi no te, okokendo bongisi ya église ya famille mosusu esimba te, parce que c'est la biblique. C'est biblique. Bible zo yebisa biso elobi nini? Bible zo yebisa biso nini? Bien aimé, mutu akopesaka oyo aza nango, mutu akopesa oyo aza nango, okoki kobongisa famille moko te, okoki komemela mutu moko kimia te, ntango na ndako no moko ozobongisa te. Et puis soki ndeti bandimi baye epai na yo bayebi soki papa na ndako na ngai na mwasi na ngai ezosimba te, na ndako na ngai moto ezopela moto, na ndako na ngai boye, na ndako na ngai boye, bien aimé, tu vas faire quoi? Tu vas faire quoi? Oyelinga ndeti mama ana na ndako na ngai désordre, nga na mobali na ngai mama ana ezosimba te. Mais aussi longtemps maman ana elle-même elle a des problèmes sérieux chez lui. Elle-même elle a des problèmes chez lui, elle n'arrive pas à arranger ça, elle n'arrive pas à mettre ça en place. Elle va prier pour toi, elle va te communiquer quoi? Là c'est comme il volonté en Zambie. Là il communique en volonté en Zambie, il y a un secours. Là il communique en volonté en Zambie. J'ai un cœur triste, je ne sais pas pourquoi ce matin, pour dire aux gens, diable il est malin, diable il est malin, il est malin. Akoki kokota nesika nyonso to o bokanisaki te akota po détruire bino. Diable alingi komona bato ensemble te, diable alingi komona bato errés te, alingi komona bato errés te, surtout ba famille oyo ke toza na bakomba ba famille ya babantu balingi komona errés te, balingi komona errés te. Bien aimé, munguna kotelema kokota na nzela mwana, na nzela leki, na nzela mobali, na nzela mwasi, na nzela soki ya mutu moko kaka proche po abebisa kimia na bino, po abebisa kimia na bino. Bo mituna bien aimé dans le Seigneur, papa mituna na kwe na yo,
Maman mituna na kwena yo zonga vanda, réfléchis. Pourquoi ma maison se détruit? Pourquoi ma maison se détruit? Pourquoi ma maison se détruit? Tozonga, totuna, bien-aimé dans le Seigneur. Tososola, totuna, pourquoi? Pourquoi la meda kunanga ezotambola susu te? Pourquoi libala nanga ezosimba lisusu te? Pourquoi bana nanga bakomi na désolation? Pourquoi ministère nanga ezokoavancer lisusu te? Pourquoi? Pourquoi? Pourquoi, bien-aimé, tozonga biso mituna, pourquoi? Regardez derrière, devant, serviteur de Dieu, servant de Dieu. Mituna, porte fungoma ki ernini, j'étais distrait quand? L'ernini diable kota ki po distrait ngai. L'ernini diable kota ki po bebisa kimia nanga. L'ernini diable kota ki po bebisa ndako nanga. L'ernini diable kota ki. Tu vas pas comprendre, bien-aimé, diable, il est malin. Il est malin, il est malin, il est malin, bien-aimé. Diable il est malin. Akokota na tamo boy. Toi na kwa na yo mwasi obanomono ndikoza na raison. Na kwa na yo mobali bien-aimé okomona ondikoza na raison. Nzoka ina yo na ye. Boza na bino na problème te. Boza na bino na problème te. Diable est tellement malin. Asali déjà scénario na ye, atie déjà bacteur na ye en place. Oyo bako jouer rôle wana kapo bakabola bino. Et puis so bakaboli bino bokabwani na bino diaba ozana eloko te. Aza kutu na tina bino te ye souci na ye kaka ke inyo wana ekufa po musala oyo bino bosaki nango bosala pour la gloire de Dieu et comme na mission comme à terme te, mission comme na suka te. Yako bonde la serviteur de Dieu mokona yako bonde la servante de Dieu mokona bimi kati na bino basali na Nzambe na bonde bino na kombo ya Yesu to bongisa bandako na biso to bongisa ba foyer na biso avant que to bima to ke no te ya bato mosusu libanda biso moko to luka ko tchana l'aise mobali tcha mwasi no à l'aise mwasi tcha mobali no à l'aise to zala na pardon moko sincère to zala na pardon moko sincère ya ko limbisa na ya ko bosa na mabe ya ko pusa na liboso ya kokende ya koavancer parce que eza nango na intérêt moko te otiki mwasi moko lelo ozalaki na ye déjà boyebani déjà bacomportement otiki yoki obali mwasi mosusu mwasi mpo otiki mobali moko kangi vraiment motema otiki ye oke kobala mobali mosusu eza na intérêt ya kombo ya Yesu te eza na intérêt ya Bible ya Nzambe te bien-aimé à chaque fois tosalaka badivorce tokendaka mwasi akebala mobali mosusu mobali akebala mwasi mosusu tolinga te tozo vivre la fornication parce que Bible condamné yango bien-aimé Bible condamné yango Bible lobi soki mobali baboyani na mwasi na ye esengeli mobali a demere bongo mwasi pe a demere bongo tango to boyanaka tokendaka biso basala Nzambe yo mwasi oke bala mobali mosusu mobali oke bala mwasi mosusu oyo bapara na yo balie mbongo na ye yeba ke ozo vivre na fornication ozo vivre na fornication tolinga te c'est la parole de Dieu eza na ba situation oyo ekomelaka biso toza na choix te tomoni ke naza nono na âge eloko wana ekomeli nga na lingi na ngai yango te mekomeli nga na soki moto akomi na point wana poser acte wana po azaki na choix te wana ekomi makambo ya Nzambe nga mpe naza moto ya mokili na raisonnaka lokola Nzambe te moi je parle selon les paroles de Dieu je préfère marcher en na vérité nayebi ke vérité ezobombanga nayebi ke vérité ekolakisa nga nzela vérité ekobikisa ngai vérité na ngai ekobikisa nga ata na mokolo ya suka ata na te yango lelo bato oyo bata mosusu baboyana na bamibali baboyana na basi bakenda basere maria bandimi yango te batelemeli yango mais moi je sais que je dis la vérité et je demeure dans la vérité tomekaka kobongisa nanu badefo na biso tomekaka kobongisa bana na Nzambe basali na Nzambe na yeli basali na Nzambe nazosolola par rapport à couple ya bato bayebi Nzambe tozala na pardon sincère tozala na bolingo tozongaka to reculer to tuna Nzambe mabe ekotaki wapi ce n'est pas trop tard on peut arranger ce n'est pas trop tard on peut arranger, même bricoler, ce n'est pas trop tard. Toujours passer une étape où il y a des biso moko to te ki bana na Nzambe lobi et zo comme la biso. Oui, il fait comme la biso, faut to passer ben preuve wana pe Nzambe na biso ye moko azo tia biso en épreuve.
po ayeba ya solo soki tokomi mpenza liloba oyo biso moko toteyaka. Mais jusqu'à présent namoni eza na basali ya nzambe ebele oyo tocomprendre nanu yango te. Eza na basali ya nzambe ebele oyo tososoli nanu te ke oyo tozoteya bana na nzambe lobi ekokomela biso epi nzambe azotia biso en épreuve atala yango. Ndeko moko akutanaki na problème makasi na libala na ye, mobali ne atrompaki ye. Ndeko moko akutanaki na libala na problème moko boye na libala na ye, mobali na ye ayibaki ye mbongo, mobali ne abetaki ye, mobali ne asalaki ye eloko moko boye. Yo etanke mosali na nzambe omemelaki mondeko wana conseil olobaki kobimisa biloko mbali na ndako te, kobwaka ye libanda te, porte na motema limbisa ye bokontinue kobwaka mwasi no libanda te, koboya mwasi na yo te ata kosaki yo ata sali yo likama mabe, limbisa ye nzambe alobi boye nzambe alobi boye. Couple wana lelo ebonga mpona mateya na yo, mpona conseil na yo, bazonga na ensemble un païen, baza même pas basali ya nzambe, baza kaka bana na nzambe oyo bakomi kolanda Yesu sika. Bayoki mateya na yo tanke pasteur na bango, bayoki mateya na yo tanke berger na bango, bayoki mateya na yo tanke mama na bango spirituel, omemeli bango conseil bayoki babongisa lelo bavanda malgré ba problème bakutana nango mais bazo se maintenir ya kozala ensemble. Mais yeba ke un jour yo pasteur, un jour yo évangéliste, apôtre, docteur, prophète, ekokomela yo pe bien-aimé, ekokomela pe na couple na yo. Sikoyo bana wana bakomemela yo conseil. Est-ce que bakoyeba ke yo kutani na situation wana bakoyeba te mateya oyo teyaka yango nde kofaire réfléchir yo. Soki yo mosali na nzambe okomi komona okomi na niveau ya comprendre te ke mateya oyo teyaka ekomeli yo yo sosoli te ke eza kaka makambo oyo yo salaki na couple songolo, bango baza bapayen, balimbisana, babongisa ti lelo bazo se maintenir. Même ata mobali wana azwaki mwasi mosusu, mwasi wana boti pe bana mosusu, mais yo ke na couple wana teyi bango, olobi aza mobali na yo abala yo, vanda kobima te, kosala bote, kozongisa bote couple wana bayoki yo. Mais likambo wana lelo komeli yo moko na kati na couple na yo pasteur, ekomeli yo moko na kati ya couple na yo servante de Dieu, ekomeli bino basali na nzambe bino moko. Mais biso basali na nzambe tozokoka kosiremonter te, ce que j'ai compris kosirmonter ba problème na biso te, toza na pardon te na kati na biso, toza na komikitisa te na kati na biso. Basali na nzambe bayebi ndenge nini ya kotia douceur te na kati ya ndako na ye, na couple ne na bana na ye. C'est vraiment malheur pona biso, eza vraiment pasi pona biso. Nzambe aya na aide. So bomoni na tangisi ma ya misu na nga bien-aimé, parce que ce matin na la muki na tongo j'ai beaucoup réfléchi pour les témoignages de gauche à droite pour la salle d'Anzambé. J'ai beaucoup réfléchi pour ma vie, j'ai beaucoup réfléchi pour na ba couple belé nazomona na makambo belé tozomona na mokili oh bien aimé. J'ai beaucoup réfléchi, ça m'a fait vraiment mal au cœur. Que le Seigneur nous vienne à aide, que le Seigneur vraiment nous vienne à aide, parce que ce qui nous envahit na aide et cause à la passe. Ekozala pasi nazali na mingi ya koyebisa bino te o na linga na yebisa bino yango wana. Les serviteurs de Dieu, les servants de Dieu, tous à la vigilant, tous à la éveillé, tous à la vigilant éveillé. Mungu na telemi, Mungu na zo frappé, Mungu na za na posa bato baza kimia te. Na yebisi bama biso bama bala o ta mususu ezana no bien, bama balo ya biso o ekoti na ba problème te. Tomi batela, to se serrer le cou. Moi c'est mobile bon c'est la téléphone moko. Moi c'est simba ka téléphone na mobile a simba ka téléphone na moi si. Posa basali na nzambe. E kokoma na moment moko boye, mobile alingi te moi c'est simba téléphone na ye. E kokoma na moment moko boye, moi c'est alingi te mobile a simba téléphone na ye. Et kokoma na moment moko boye ba code na ba code, réponse ici réponse. Botuna bo e bandaki ndeni, on n'était pas comme ça avant. Et il y a quelque chose. La Bible dit derrière chaque acte, il y a un esprit. Il y a un esprit. Pour l'instant, vous allez ensemble, vous allez débattre dans le Cameroun. Vous n'allez pas comprendre qu'il y a un esprit. Mais quand vous serrez le mot qu'on à gauche, Moussous à droite, là vous allez comprendre qu'il y avait un esprit.
Il y avait un esprit qui vous combattait. Oui, Luka qui est à la gauche, na droite. Il y avait un esprit. Lelo tozo sosola yango te. Biso bato mabala eza bien to simba mabala na biso. Ba papa abozala makasi na basi na bino. Botika diable akota te apernetre te. Ba mama abozala makasi na mibali na bino. Botika diable akota te apernetre te. Parce que diable il est malin. Il est malin et il est fort. Il est plus fort comme notre Dieu. Mais diable il est fort. Il détruit les mariages, bien-aimés. Diable il détruit les mariages. Il détruit les mariages. Il détruit les unions. Même les camarades, oh balingani mingi, diable balingi bolingo te. Ali komona batu bazala joie te. Il faut aya na semence. Tango pa ko ya na semence wana, ako utiliser peka mutu. Ako utiliser mutu kaka bien. Mutu wana ako ya lokola lingi bino, lokola lingi vanda na bino, lokola za ya ko salisa bino, mais na partie ka ya ndeko wana dia ba ko utiliser mabe kokota kati na bino. Donc mabe kokota kati na bino, bino mibale bato boswani mabe, boko mona teke dia ba kota ki par rapport na kati ya mutu. Biso basala nzambe, nzambe basala na kati na biso. Mais toye ba kongo pe diable asala rapika na kati ya bato. Que le Seigneur vous bénisse. J'avais pas beaucoup à dire. Mais ce que j'ai dit, bato ba na miso molimo, bato ba yokaka na mato ya molimo, bako komesi kanga nazali, pe bako comprendre message na ngeza nini, bako comprendre nini na loba. Que le Seigneur vous bénisse. C'était votre servante de Dieu évangéliste Anne Kalambay. Nandima déjà nzela o ya nzambe, nandima déjà kokota na nzela nzambe, na kokufa na nzambe. Na obima na nzela nzambe te. Et boule beta, moye bima, hiver ya, printemps ya, na saison nyonso tu, été ya, na osaila nzambe. Même un bras, je vais servir l'Éternel. Même un pied, je vais servir l'Éternel. Je vais servir l'Éternel parce que je ne le connaissais pas. C'est lui qui m'avait appelé. C'est lui qui était allé me chercher là où j'étais, aux bourses là-bas, là où j'étais, na Zamba, là où j'étais, dans la forêt là où j'étais. Parce que banyama la banyama, ponga moko ba benga na kombo nyama. L'Éternel a kobimisanga na banyama, abi oza mutu, oko vivre na kati ya banyama te. Il m'a oint, il m'a mandaté, il a dit vas-y. Que le Seigneur vous bénisse. Lilobo ekweya na mabele kitoko ebota mbuma. Lilobo esala misala, servante, serviteur de Dieu. Regarde-toi. Recule-toi. Tozo kende wapi. Na tant de divorces. Tozo kende wapi. C'est les enfants qui souffrent. Que le Seigneur vous bénisse. Bye.